mbote na balandi na biso o baza kolanda biso partout dans le monde. Wana tozali ko présenter bino émission na après-midi ya lelo partout bisika bozwami na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Eza ba bino maman leki na bino ndeko na bino yaya na bino na kombo ya maman pasteur Patricia Nzau na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Lelo lisusu toye susu ko présenter bino mama oyo toza nango ko partager na bino maloba na Nzambe oyo Nzambe atie kati na biso na poko ya lelo na après-midi ya lelo. Tika ete Nzambe asala bino bolamu lelo tokozala édifié na oyo Nzambe akolobela biso susu na poko ya lelo. Nango tokobondela avant toyoka maloba na Nzambe toyoka oyo nini Nzambe ali kolobela biso. Père de gloire, te pèse merci. Tout ce que moment on a beaucoup na yo, zana biso du début jusqu'à la fin. Et le botinda qui le bekangola qui pèse qui bon moi. Malbo ko bima e kangola e pèse kimia e ma changement nande ko moko o zolanda biso na poko lelo. Du pamboli na au Seigneur et la partage na biso dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Na pèse yo mbote lisusu na kombo na Yesu. Wana tozali na thème na biso ya malamu oyo toko partager susu na poko ya lelo. Thème moko ya malamu oyo kosunganga ekosunga yo okobénéficier nango ngape lokola na ko bénéficier nango. Thème na biso ezali les bonnes œuvres témoignent quelqu'un. Les bonnes œuvres témoignent quelqu'un. Misala ya malamu etatolaka mutu. Bien-aimé dans le Seigneur, misala malamu oyo eza kosala ya malamu ekotatola yo un jour. Misala ya malamu oyo salaka na quartier na yo na libota na yo to na etonga na yo ekotatola yo un jour. Misala ya malamu oyo salaka kati na église ekotatola yo un jour liboso na Nzambe. Parce que tant tokufaka tokendaka toyebaka te. Kasi misala na biso tosalaki na se na moi yango nde elandaka biso kino liboso na Nzambe yango wana nde témoignaka biso. Yango soutien na biso na lobaki na poko ya lelo ezali ete les bonnes œuvres témoignent quelqu'un. Misala ya malamu etatolaka moto. Voilà, sans plus tarder tokotanga passage biblique na biso tobongisaki na poko ya lelo ezali na mokanda Actes des Apôtres chapitre 10 le verset 36 tokokita kino na 42 la tire eza mwa molai mais na préféré tokata yango na mokuse. Bible elobi na biso il y avait à Jopé une femme, il y avait à Jopé parmi les disciples une femme nommée Tabitha, ce qui signifie Dorcas. Elle faisait beaucoup de bonnes œuvres et d'aumônes. Elle tomba malade en ce même temps-là et mourut. Après l'avoir lavée, en la déposant dans une chambre haute, comme le dit est près de Jopé, les disciples ayant appris que Pierre s'y trouvait, envoya 2 hommes vers lui pour le prier de venir chez eux sans tarder. Pierre s'éleva et partit avec cet homme. Lorsqu'il fut arrivé, en le conduisant dans la chambre haute, toute le veuve l'entoura et pleurant, et lui montra les tuniques et le vêtement que faisait Dorcas pendant qu'elle était avec elle. Pierre fit sortir tout le monde et se mit à genoux et pria, puis se tourna vers le corps et dit, Tabitha, lève-toi. Elle ouvrit les yeux et ayant vu Pierre, elle s'assit et lui donna la main et la fit lever. Il appela ensuite le saint et le veuve et le leur présentant vivante. Cela fut connu de Jopé, cela fut connu de tout Jopé et beaucoup crurent au Seigneur. Pierre demeura quelques jours à Jopé chez un croyant nommé Simon. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible bete biso lisolo ya mwana mwasi moko kombo na ezalaki Tabitha Dorcas. Bible lobi mwana mwasi abandaki kosala misala ya malamu na bolingo. Misala ya malamu abandaki kosala abandaki kotonga bilamba. Bilamba abandaki kotonga ezalaki te ke po azwa yango ake koteka. Bilamba abandaki kotonga ezalaki te ke azwa yango akende koteka yango soit na ba frontière o na lufu nde tomonaka lelo moto asali mwa biloko na ya tongi amemi ake koteka pour récolter quelque chose. Mais ye ezalaki ete abandaki kotonga pour que alatisa libota na Nzambe, alatisa bato bazalaki nzinga na ye, alatisa bato bazalaki pembeni na ye. Bien aimé, misala abandaki kosala wana yango nde gangaki liboso na Nzambe. Na poko ya lelo na kobetela lisolo ya Tabitha Dorcas. Tabitha Dorcas
bande kotonga azolatisa bandeko lokola azalaki moto na nzoto na makila na mai lokola nga na yo ozotala nga na pokwa lelo. Bible eyebisi biso mokolo moko Tabita Dorcas abelaki. Tabita Dorcas abeli, maladi wana ememaki na kufa. Tabita Dorcas akufi ndeko epesaki pasi kati na mboka, epesaki pasi na bandeko na ye, epesaki pasi na baninga oyo bazalaki nzinga, epesaki pasi na oyo balingaki Tabita Dorcas. Po misala oyo bandeki kosala ebandeki kosunga libota na Nzambe. Misala bandeki kosala ebandeki kosunga bato bazalaki pembeni na ye, bandeki kobeneficie na makambo oyo Tabita Dorcas abandeki kosala. Bien-aimé dans le Seigneur, Tabita Dorcas akufi, babongisi ye, malgré na pasi wana bazalaki nango me babongisaki ye, basokoli ye, bamatisi na chambre haute balalisi ye. Na kolela bato bandeki kolela wana yo yebi na mboka na biso to partout ezalaka mosuka kufi na boke na korte. Donc kolela bato baza kolela, bato bayaka de part et d'autre baza kolela po ete baya kotala événement nini esalami na libota to na esika wana. Alors Tabita Dorcas tango akufaki babongisaki ye pe bamatisi ye na chambre haute esika azalaki. Ba mama mosusu ba veuve mosusu bazalaki na kati ya chambre, ba mosusu batikaki libanda baza kolela kaka. Na kolela baza kolela baye koyoka ke mosali na Nzambe Pierre azalaki pembeni lokola ledi na Jope ezalaki pembeni, baye kotinda bato mibale boke kobenga mosali na Nzambe Pierre aya kati na esika oyo aya kotala makambo oyo eza koleka kati na esika oyo. Bato wana bakendaki kobenga mosali na Nzambe. Tango babengi mosali na Nzambe Pierre bayebisi aya na lombango awumela te. Mosali na Nzambe Pierre bake bayebisi ye na mboka na biso mosali na Nzambe moko asi kokufa kuna Tabita Dorcas. En tout cas toza na bosenga na yo. Bien aimé, est-ce que yo likambo yo koyi kozala nango? Mosali na Nzambe koyi se déplacer pa ye aye koluka solution na problème na yo. Est-ce que façon yo se comportaka eloko nini koyi kosimba mosali na Nzambe alongwa tika ndako na ye aya tina ndako na yo aya kopesa solution? Est-ce que osalaka makambo malamu? Est-ce que liboso na Nzambe osalaka makambo malamu? Est-ce que na quartier na yo fandi osalaka makambo malamu? L'église na yo osalaka makambo malamu oyo koyi kotuta mosali na Nzambe ase déplacer aya ezalaki passe. Mosali na Nzambe Pierre tango babengi ye atelemaki ya ye na koya azoya akuti bato ebele baza kolela, bato bazolela epesaki passe. Bato balelaki tellement mingi babandi kotalisa ye bolamu ya Tabita Dorcas. Alléluia. Bandi kotalisa ye bolamu o Tabita Dorcas azalaki nango. Babandi kolakisa ye ba preuve tangible o Tabita Dorcas azalaki kosala tango azalaki en vie. Bandi ko présenter ba tunique bilamba o bandi kosala kolatisa bango, abandi kolakisa soki nga lelo na lati elamba oyo eza mpona Tabita Dorcas, soki nga na lati ata oyo mwana nga lati eza mpona Dorcas, soki lelo tozwaki ata mwa elamba to lipapa eza mpona Tabita Dorcas. Epesaki pasi, epesaki panique na kati na mboka. Mosali na Nzambe tango amoni bongo aye komata lobi olakisa nga bisika nini botie nzoto na ye. Bamemaki kino na chambre haute bisika batiaki na kati wana pa akuti basi, akuti bamama, akuti bilenge bazolela, bazalaki na pasi mingi parce que moto wana akufaki azalaki moto simple te. Moto wana akufaki azalaki mosali na Nzambe. Moto wana akufaki azalaki parmi ba disciple ya Yesu Masiya. Moto wana akufaki abandeki kosala makambo malamu na kati na mboka, abandeki kosunga libota na Nzambe, abandeki kosunga bato bazalaki nzinga na ye. Alors liwana ekoka koleka convaincre, il fallait que Nzambe atelema asala, il fallait que Nzambe intervenir na ka ya Tabita Dorcas. Bien-aimé dans le Seigneur, matisi ye, amati amoni nzoto ya mowe ndenge elali babongisaki déjà bien babongisi bayebi kaka kele mosusu so toke kuna mpe tokuti na biso ye te tokoki kozwa kaka kor totie mpe tokoki kokunda. Mais loko bazalaki na elike epai na Nzambe bayebaki ete so tokuti mosali na Nzambe solution ekomonana, so tokuti mosali na Nzambe tokozwa solution na likambo moko boye. Mosali na Nzambe amati amoni yabisi bango nyonso bobima botika biso na mowei. Donc botika ayo komi likambo ya papa na mwana ngana lobela Nzambe po ete Nzambe akita sala bandeko wana babimaki malgré na pasi na kolela espoir peut-être ezalaki susu te. Peut-être yo pozo landanga na pokwa lelo peut-être espoir esili, peut-être ozoyeba te nakosala ndeni na situation ezokomelanga, nakosala ndeni na likambo oyo ezotungisanga, nakosala ndenge nini na makambo oyo ezobeta motema na nga oyo ezolelisa famille na nga.
tikanga na yebiso na pokwa lelo espoir ezaka epai na nzambe. Nzambe nde apesaka solution. Nzambe nde azali maître ya temps et circonstance. Nzambe nde akoki kobimisa eloko oyo ekufaki oyo bandaki kosala susu te kasi ezonga mpe na bomoi. Condition ezaka kondima nzambe lokola mokonzi mpe mobikisi lolenge Tabita ndimaki parce que andimaka Yesu Masiya yango wana nzambe mpe ase manifestaki kati na ye yango nzambe mpe atelemaki ntango problème ekomelaki ye mpo na nini mpo bandeki kosala babonnes œuvres mpo na nini mpo na misala ya malamu bandeki kosala misala bandeki kosala liboso na bato misala bandeki kosala liboso na nzambe yango esalaki ete nzambe atelema aso souvenir na ye yango esalaki ete nzambe atelema aloba liloba suka kati na vi na ye nzambe nde asengaki mosali na ye azala kati na mboka wana azala nzinga azala mosika te mpo ete miracle ya nzambe etalisama bien aimé tika nzambe apambolo lisusu oyo ezolanda biso na pokwa lelo mosali na nzambe ntango amoni nzoto wana abimisi bandeko babimi afukami abandi kobondela epai na nzambe apesi elongi na mur atalaki ata nzoto moyi te abandi kobondela ayebisi nzambe tika osala omimonisama parce que batémoignage oyo azwaki libanda epusaki mosali na nzambe abondela batémoignage oyo amonaki bato bazolela epusaki ete mosali na nzambe asala bato oyo babandaki kolela libanda bakri na bango emataki epai na nzambe nzambe apesaki solution mosali na nzambe ntango abondeli ayebisi Tabita Dorcas lève-toi alobi Tabita Dorcas lève-toi. J'aime ce passage ntango mosali na nzambe alobi Tabita Dorcas mowe esika alalaki alamuki alamuki atali amoni mosali na nzambe apesi ye loboko mpe atelemi. Bien aimé dans le Seigneur, est-ce que yo lelo soki okufi misala na yo koganga liboso na nzambe? Est-ce que yo lelo soki okufi misala na yo koloba liboso na nzambe? Misala na yo ezalaka nini ndeko? Misala oyo osalaka ezalaka nini? Est-ce que yo osalelaka nzambe? Est-ce que yo opesaka temps na yo na makambo na nzambe? Est-ce que yo ozwaka temps na yo ya koteya maloba na nzambe? Est-ce que yo ozwaka temps na yo ya kotalisa libota na yo Yesu Kristo aza nani na vi na yo? Aza nani kati na libota na yo? Bien aimé dans le Seigneur, mosali na nzambe abondelaki mpo na Tabita Dorcas mpe alamukaki apresente ye liboso ya bamaman liboso ya baveuve liboso ya bato nyonso ememaki esengo kati na mboka ememaki esengo mpo bayebi ete nzambe nde ayaki na kati wana Yesu Masiya nde azalaki rendez-vous nzambe nde apesaki solution mpo na likambo ekomelaki Tabita Dorcas parce que soki abande mpe kosala babonnes œuvres te soki mpe andimelaki nkolo Yesu te peut-être liwa na ye elingaki eleka pamba peut-être liwa na ye elingaki eleka kaka konve eleki nango nde bato nyonso bazalaka bakufi mais oyo tozoloba lelo ezali les bonnes œuvres témoignent quelqu'un misala ya malamu nzambe ahonoraka baoyo bahonoraka nkombo na ye nzambe ahonoraka bato oyo basalelaka ye na solo na crainte batambolaka na crainte na nzambe na obéissance na maloba na nzambe eza bato wana nde nzambe atelemaka bundelaka bango na pokwa leo ngai nakoyebisa yo ete zala moto azotambola na kobanga nzambe zala moto azotambola na crainte na maloba na nzambe zala moto oyo aza na obéissance vieux mot que le sacrifice zala moto azobéir na maloba na nzambe kobeta yango karate ntango nyonso basali na nzambe baza koleka baza koloba baza koteya biso enfin que totire quelque chose leçon na makambo eza kokoma zala obéissant tosa oyo nzambe aza koloba posa ya nzambe eza nini kati na vi na yo posa ya nzambe eza nini kati na bomoi na yo posa ya nzambe eza nini kati na mboka na biso posa ya nzambe eza nini kati na bana na ye Tabita Dorcas akufaki masekwaki misala na ye nde esalaki ke azonga na bomoi misala na ye nde esalaki ke Tabita Dorcas azonga lisusu enfin ke akontinue chemin oyo azalaki nango na nzambe enfin ke akontinue chemin oyo azalaki nango na libota na nzambe oyo bazalaki nzinga na pokwa lelo nga na koyebisa yo bongisa marche na yo bongisa etaleli na yo etamboli na yo liboso na nzambe bongisa marche na yo enfin ke nzambe wana atémoigne yo mokolo moko enfin ke misala na yo elanda yo ata na okufi lelo misala na yo elanda yo ata lelo sosi na bomoi te bato batika na témoignage ya malamu mpo na yo baloba ete ya solo oyo azalaki mosali na nzambe baloba ete ya solo oyo abandaki kotambola na kobanga nzambe baloba ete ya solo mwana mwasi oyo papa oyo azalaki vrai mosali na nzambe sala makambo malamu yo mama makambo nyonso osalaka malamu misala na yo malamu eza nini ya kotonga bana baninga
misala malamu no eza nini ya koluka bana bato misala na yo eza nini ya kosekaka baninga ya kotiola baninga non wana eza misala ya malamu te bongola motema na yo yamba Christ comme Seigneur et Sauveur kati na vie na yo tika nzambe akota na motema na yo tika nzambe avisite yo afin que mokolo wana misala na yo etatola yo afin que mokolo wana misala na yo etémoigner yo liboso na nzambe lolenge tabita Dorcas misala na yo etémoignaki ye nzambe asalaki susu deuxième chance azongisaki en vie afin que acontinue parcours na nzambe biso nyonso toyebi ke toza bato na masumu toyebi ke tosekaka toyebi ke tofingaka totiolaka toyinaka me ntango ozotambola na makambo na nzambe kati na yo ntango ozotambola na obéissance kati na yo ntango ozotambola na crainte ya nzambe à chaque fois tosumuki ozongi epai na nzambe obi Seigneur kitisama wano kati na nga tolobi te ke Tabita Dorcas azalaki mosumuki te tolobi te ke Tabita Dorcas abandaki mpe kofinga te toyebi te ke azalaki na mokili azalaki na mai na makila lokola nga na yo me Bible etalisi biso kaka misala na ye nde ya malamu abandaki kosala etalisi bakalite na ye me azalaki mpe na badefo na ye mpo azalaki moto mais tant que ayambaki Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi yango esalaki que un jour ntango abeli mpe akufi nzambe wana akanisa ye à cause ya bolamu abandaki kosala mama koloka bana baninga te baninga balali yo butu oza koloka bana baninga ekozongela kaka bana na yo koyina baninga te kokende kotonga bavoisin na yo te bavoisine na yo te zala na témoignage ya malamu esika oyo ozali zala na témoignage ya malamu na quartier zala témoignage ya malamu na veni na église na yo parce que biso nyonso ntango tokendaka église tokendaka kolakisa identité mosusu toyebi ke tozoki église bamona biso basantu mais ntango ozongi na ndako na yo ofandi nde place elakisaka vraie identité ya mwana na nzambe nde place elakisaka bacaractère ya mwana na nzambe nde place wana toyebaka mpenza oyo aza vrai chrétien oyo aza chrétien ya lokuta bien aimé dans le Seigneur bongisa bacaractère na yo bongisa bisaleli na yo afin que mokolo moko nzambe wana atémoigner na tina na yo toyebi histoire ya Job Satan lobi ete nzambe soki Job asalelaka yo soki Job akumisaka obutu lokola moi ezali parce que opambola ye ezali parce que osalelaka ye ezali parce que opambola ye ofulukisa ye na bomengo kasi nzambe alobi non ezali mpo atambolaka na crainte na maloba na nga ezali parce que abangaka ngai yango wana nde ngai napambolaka ye bien aimé nzambe apermetaki Satan ayebisi ye nokende kosimba nzoto na ye kasi molimo no kosimba te parce que azalaki peuple mis à part ya nzambe nzambe akoki kopermettre likambo moko ekoma na vie na yo mais akopermettre ekoma au-delà te akoki kopermettre diable asimba nzoto na yo makoloba te ke enchaîne yo aza kotalisa yo kaka monene na ye aza kotalisa yo kaka oyeba nzambe kati na bomoi na yo ntango Job azwaki maladi fami ekimaki ye bato bakimaki ye bavoisin bakimaki ye biloko na ye ekufaki bana na ye nyonso bakufaki atikalaki ye moko na mwasi atali ye ayebisi ye Job finga na yo kaka nzambe yango okufa na yo parce que eloko malonga totika nango eza te mosala ebebi bana bakufi bato nyonso bazalaki nzinga na yo bakimi finga no kaka nzambe okufa Job asekaki ye ayebaki nani ya ndimela ayebaki moto nini oyo asalelaka butu moyo ayebaki moto nini oyo ya ndimela alobi mon rédempteur est vivant il se lèvera le dernier bien aimé dans le Seigneur nzambe atelemaka kaka moto ya suka na vie ya moto komona te vi na yo soki ozotambola niamu vi na yo ozomona ezosimba te ozoforce ozoluka na façon na yo na makasi na yo ezosimba te mais ntango yo ozotambola na obéissance ntango yo ozotambola na crainte ya nzambe ndo komona nzambe wana akosalela yo akolinga te pasi na yo eza l'éternel te akolinga ete amema yo na betape moko boye mpo lobi oleka kotatola monene na nzambe mpo ete nzinga na yo bavoisine bayeba ete solo oza na nzambe mpo ete famille na yo bayeba ete yo oza na nzambe est-ce que otambolaka na obéissance na maloba ya nzambe est-ce que obangaka nzambe ntango ekomi na suka mikolo etika ye moke toza komona bamosusu bapayen bazwa koloba banda baloba Yesu azoya ayaka mpe kaka te banda baloba aza na nzela azala kaka na nzela akomaka te bien aimé dans le Seigneur yango te ekozongisa osima yango te ekofaire reculer yo yango te ebanda kozongisa bapense na yo okoma bapense négatif mpona bomoi na yo
o nga na kosenga na yo na pokwa na lelo bisika nyonso oza kolanda nga yamba kolo Yesu mokonzi mpe mobikisi na yo enfin ke mokolo moko tango problème ekokomela yo enfin ke mokolo moko tango likambo ekokomela yo ekoki kozalaka ya kufa te moto nyonso akoki kokutana baobstacle na vie na ye kasi mopesi na solution eza Yesu Masiya mopesi na makambo nyonso eza Yesu Masiya nzambe oyo apambolaka eza kaka ye oyo afungolaka baporte eza kaka ye yo ndimela nkolo Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi sala makambo malamu enfin ke makambo malamu wana ememela yo bénédiction Tabita Dorcas soka asekwaki ezalaki mpona misala na ye bandeki kosala misala ya Tabita Dorcas esekwisaki ye yo misala nini ekoki kosekwisa yo kino lelo ozaka na koloka bato ozaka na kindoki oyo ekomemela oyo eloko te oyo ekomema na enfer kino lelo ozaka kati na bondumba jeune sœur oza kotambola na bondumba kati na vie na yo kino lelo jeune frère ozaka kati na misala ya mabe ya bakulu na ya koyiba oyo eza koglorifie kombo ya Nzambe te ntango epesameli yo na pokwa ya lelo ozwa décision kati na motema na yo oyo invite Jésus Christ kati na motema na yo afin que asalela yo afin que lobi omona miracle na Nzambe afin que lobi omona témoignage kati na bomoi na yo moto nyonso aza na vie na ye moto nyonso aza na étape alekisaka na bomoi na ye kasi yo ntango yambi kolo Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi nde place nyonso wana ekochange donc omona makambo nyonso ekobongwana kati na vie na yo donc omona nyonso ekochange kati na vie na yo les bonnes œuvres témoignent quelqu'un misala ya malamu etatolaka bato tomonaki mosali na Nzambe moko moyembi monene oyo auta kokufa tika biso papa ale moloto bien aimé tala misala ya malamu ndenge elandaki ye tala témoignage na ye ezalaki nini na minoko ya bato moto nyonso azalaki na pasi wana parce que azalaki vrai adorateur il adorait le Seigneur en esprit en vérité komona ye na bomoto ozomona kaka oyo azali vrai mosali na Nzambe akufi Nzambe honoraki kino na suka na kunda na ye parce que bato bautaki dans le monde bayaki baye komona cérémonie baye komona lolenge nini mosali na Nzambe azokende baye korendre yo dernier hommage parce que misala na ye malamu egangaki misala malamu na ye etémoignaki liboso na Nzambe bien aimé dans le Seigneur yamba kolo Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi pesa vi na yo epai ya Nzambe pesa bomoi na yo epai na Nzambe afin ke mokolo moko Nzambe wana telema afin ke mokolo moko atémoigne oyo lolenge atémoignaki Job epai ya Satan eza facile te bien aimé eza facile te kolanda nzela ya Nzambe me na lisungi ya molimo mosantu nde tokomaka na lisungi ya molimo mosantu nde tozwaka bafaveur oyo eutaka epai na Nzambe yo tambolaka na crainte ya Nzambe yo tambolaka na obéissance tika kolanda banzela oyo eza kopesa Nzambe lokumu te tika kisongisongi yo eza na mpona kotonga kaka baninga yo vi na yo balandelaka te me olingi kolandela vi ya moninga banda ntongo lamukaki okobanda kokaka kokende olongo porte par porte onde ososala suivi na évangélisation or ke yo ozokende kotiola baninga yo mama oza ozoloka bana ya baninga ya yo ozokobomba moza koloka bana ya baninga bible elobi na biso malédiction sa cause eni les sans effet na oyo koki kosala ya mabe na oyo koki kosala ya mabe pour que onuire bavie ya bana ya bato na misala na yo mabe okendaka koloka butu mpo bebisa misala ya bana ya bato mpo bebisa mabala ya bana ya bato bien aimé dans le Seigneur Nzambe na likolo aza juste Nzambe akoki kokutana na obstacle mosusu na vie akoki kokutana na likama mosusu yo ozoloka moninga esali inverse ezongi epai na yo ozoloka mwana ya moninga nzoka bayebi so tia mbeli ezongeli mwana na yo moko eloko nga na koyebisa wana poko ya lelo yamba lokola Yesu Masiya yamba mutu oyo kati na vie na yo yamba mutu oyo kati na bomoi na yo yamba mutu oyo kati na vie na yo parce que libota na yo bakoloba ete ya solo oza na Nzambe quartier na yo bakoloba ete ya solo oza na Nzambe église na yo bakoloba ete ya solo oza na Nzambe les bonnes œuvres témoignent quelqu'un tika Nzambe wana asalela yo ya minene tika Nzambe wana asimba motema na yo afin ke ntango okoyoka maloba oyo ozala édifié osimba makati na yo tika Nzambe wana asalela yo makambo ya minene afungolela yo baporte
asalela oyo kokamwa olongwa kati na pasi nzambe amema yo mpe na esengo nzambe wana apangusaka mpinzo oyo na miso nzambe wana alongolaka soni ya moto nzambe oyo azwaka biloko ezanga ntina akomisi ntina biloko ezali pamba liboso ya bato parce que yo koki komona pamba ozomonaka yanga naza na nga na ntina te naza sans valeur mais tikanga nayebisa oza na motuya na miso na nzambe tu as de prix na miso na nzambe nzambe asomba yo na makila na ye ya motuya papa na yo akoka kokufela yo te mama na yo non plus noko na yo ata mokolo moko te mpo ata lelo mwasi ya noko na yo akufi noko ata leli bazotia mwasi na libulu akoloba te ke no botianga nanu na se nga nakende na elongo non ezalaka nini kaka misala oyo osalaki ntango ozalaki na bomoi misala osalaki na se na moi yango wana ekolanda yo yango wana ekotémoigne liboso na nzambe yango wana nde koganga liboso na nzambe ekoloba ete seigneur oyo aza mosali na yo oyo asalelaki yo vi mobimba oyo apasaki vi na ye na crainte oyo atambolaki na obéissance na maloba na yo enfer toyoka yango kaka mais kovivre yango eza pasi koyoka yango toyokaka mais kovivre yango eza pasi yango temps epesameli yo ya koyamba kristo lokola mokonzi mobikisi temps epesameli yo ya kotambola na obéissance na maloba ya nzambe temps epesameli yo na kobanga nzambe na kotosa maloba na ye na kotambola na crainte na ye enfin ke mokolo wana nzambe wana témoigne yo enfin ke mokolo wana nzambe aloba ete oyo aza mosali na nga enfin ke nzambe aloba ete oyo atambolaki na kobanga nga est-ce que otambola na obéissance est-ce que otambola na crainte ya nzambe est-ce que otambolaka na kobanga nzambe est-ce que yo tosaka oyo basali na nzambe baza koloba yo ozanga mpo kritike basali na nzambe ozana kaka basengi mbongo balekisi bambongo wana informisa bafamille na bango bambongo wana yasomba mituka biso otambolaka makolo bambongo wana yakenda kolesa bato mosusu biso nde tozala na pasi non eyo ozosala mosala na nzambe eyo oza kopambola ezozongela yo bénédiction wana eza kozongela yo lipamboli wana eza kolanda yo yo oza kopesa en retour nzambe azosalela yo minene azobundela yo bitumba oyo eza visible invisible azolongisa yo. Les bonnes œuvres témoignent quelqu'un. Misala ya malamu. Oza jeune sœur, salamaka ya malamu. Tika mibali ya bato. Tika kolanda ba papa ya bato. Pesa tano na makambo na nzambe. Pesa tano yo na kosalela nzambe. Afin ke mokolo moko nzambe wana akota likambo na yo. Yo za maman. Tolini ni yo pesa bana na yo. Makambo nini yo lakisaka bana, nzela nini yo lakisaka bana na yo. Eza nzela ya bondumba, eza nzela ya kindoki, nzela ya kisongi te. Oyo ezali kado ya malamu koyo kotikela bana na yo ntango ezali en vie. Kado ya monene koyo kotikela bango ntango oza na bomoi, ntango nzambe apesi yo mikolo na se na moi. Ezali ete batambola na kobanga nzambe, ezali ete batosa maloba na nzambe, ezali ete bayeba kotambola kati na maloba na nzambe. Po ata lelo za te lobi témoignage ya malamu kozala okei mais bango bakomi ko réjouir parce que olakisaki bango nzela moko, parce que olakisaki bango nzela ya nzambe. Les bonnes œuvres témoignent quelqu'un. Misala ya malamu etatolaka moto, misala ya malamu elandaka moto kino na kunda, misala ya malamu elandaka moto kino na kunda. Ata bakunzi yo balobi awe sili nde tokenda tokunzi tolobi awe sili batie repose en paix. Oko reposer en paix soko tambolaki na maloba na nzambe. Oko reposer en paix soko tambolaki oyambaki Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Bato wana nde ba reposaka en paix. Bato wana nde bazwaka kimia bisika bazali. Mais otango kufi obanda kotosa maloba na nzambe te. Obanda kosala misala ya malamu te. Ata na église, ata na quartier na veni na lopango. Obanda kosala misala ya malamu te. Bakotie ori puis comment? Bakotie yo kande tozomona batie yo kaka repose en paix, mais oza na kimia te. Batie repose en paix, mais yo oza kati na souffrance. Batie repose en paix, yo bazwa kobeta yo tango nyonso. Batie repose en paix, oza na kati na pasi, kati na moto. Bongola bomoi na yo tango epesameli yo. Bongola vie na yo tango epesameli yo. Kozala moto oyo te ozotambola na double face. Liboso ya bakristo ozali wana bazomona yo, mais tango kozonga
ntango kozonga bamoni ete oyo aza mosala nzambe te ozwi bible otie na sa lipeka ozoya mpe outi église me oyo okóma kaka na nzela obi sava atumbolaki abeti yanga mwana sava bozela no natika bible na ndako comme ça nga na ye sikoyo tokoyebana comme ça nga na ye tokokutana ayeba nga naza nani identité na nga eza nani. Bien aimé dans le Seigneur, tambola na kobanga nzambe, tambola na crainte ya nzambe, tambola na obéissance ya maloba na nzambe. Les bonnes œuvres témoignent quelqu'un. Yango na memelaki yo na mokolo ya lelo, yango na memelaki yo na poko ya lelo. Dieu est juste fidèle. Soko osalaki mabe esika moko yebisa nzambe aleka kolimbisa yo. Soko otambolaki na maloba na ye te loba Seigneur limbisanga mpo natambolaki na maloba na yo te na crainte na yo te. Sunga ngai na nzela molimo mosantu natambola na obéissance, na nzela molimo mosantu natambola na crainte, na nzela molimo mosantu mokolo moko ata lelo naza te misala na ngai etémoigne ngai. Tika nzambe apambola oyo elandi biso na poko ya lelo ezalaki ya bino mosali na nzambe Patricia Nzau. Nzambe wana azongisa ya mingi, nzambe wana asalela bino malobo ebimi na poko ya lelo esimba yo bisika ezali, malobo ebimi na poko ya lelo ezo esika na motema na yo ebota bafredi na repentance kati na yo. Ntango kovanda olobi ete ya solo na zwi moko ya motuya na poko ya lelo, nzambe wana asala yo bolamu, nzambe wana apambola yo. Baremerciement na ngai epai na nzambe oyo apesi biso temps ya poko ya lelo, baremerciement na cameraman oyo azwaki biso na poko ya lelo, baremerciement na libota na nga, baremerciement na église mobimba ya ECP Christ Parole en sigle ECP. Tika nzambe na lola asala bino bolamu na poko ya lelo na kombo na Yesu. Amen.